Edino image tokomona site oyo panza sango ya Congo ayoyoyoyoyo panza sango ya Congo Edino image panza site oyo panza sango ya Congo emission kitoko ye kotalama panza sango ya Congo emission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo donc biso nyonso nsima nango 999 panza sango ya Congo Edino image. Edino image Panza sango ya Congo bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panza sango ya Congo Edino image bolanda yango po yango eza na makambo ya solo e ewutaka na source Edino image papa Edino image ye azwaka tina source Ata fin fond. Oyo ya France tala mouvement nuit debout ebotami eya mouvement bana mike mpo na miti bino eya mouvement bana mike monde alobi eli bana mike bazotelema bazobundela mboka na bango alors les jeunes congo ya france entier boya totya françois hollande à genoux na balabala paris tozokonte sur bino bajeune ya france mpo baoyo bazokufa kuna Baza ba jeunes lokola bino. Votre RDC par terre, les jeunes Congo de la France, venez nombreux. On va mettre François Hollande à genoux jusqu'à ce qu'il va dégager Kabila. Ingeta to compter pour na bana bino. Ingeta. Ingeta. Peuple congolais bandeko nyonso oyo ya badiaspora bamusicien bomonana te bozoloba eloko moko te bapaster bozoloba eloko moko te peuple azokufa bovandi na kati ya bandako tobenga bino na marche samedi bato ya banganda omoni na matonge ndenge bakangi na matonge bakangi bango nyonso bakendaki ambassade bino bolingi kaka bovanda a ah, bomelaka bolangwaka kala mingi te tozokotela bino partout marche eza samedi boya na marche boya ebele donc bana kin bolemba te bozala kaka makasi tosoutenir bino kabila dégage Ingeta bana Congo na bosani mpo na ba pasteur. Ba pasteur boya kosambelela Congo na balabala samedi. Boye te ba eglise ezokangama. Ba musiciens batiaka tembe bango baye ko rejoindre biso lundi ba musiciens bazalaki ebele bravo ba musiciens nyonso oyo boyaki mais ba pasteur tozela bino samedi so boye te samedi kanguluka oyo tokozala nango samedi dimanche baeglise na bino bokosambela te bosi bosambeli mpe kala nzambe yango asalaka te na congo 99 pourcent na congo lere nyonso ntongo midi mpoka kosambela nzambe azosala congo te nzambe azosala eloko moko te mpo na congo tosala grève ya nzambe samedi boyala balabala tosala grève ya nzambe mpo na bato oyo baza kokufa na congo mpo na mboka na biso ezokangolama te bino bozwaka peuple bokangaka ye basi balakisaki sekre na bino na la 2 ndenge kabila apesaka bino bambongo alors tour oyo ekomi tour ya suka biso tufu topesa baforce na biso bapasta nasi boyoki ya bino dimanche toza na bino boya na bapancarte ya baeglise na bino na marche samedi ingeta ingeta Bandeko ba bolingo, nalobi boye, omoni ndenge mama Kongo auti oloba, nde bandeko nyonso to ya komba bauti oloba. Donc tozo insister na likambo, to changer lieu, nde to changer lieu, lieu wana ekomi tokokutana na ligne 9 na port de Alma, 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 hein? Alma Marceau, s'il vous plaît. Tokokutana na oyo alingi azwi transport na combien metro ligne 9 Metro ligne 9 à partir ya Château Rouge ndongo oza wana okozwa ligne 4 ligne 4 okiti na Strasbourg Saint-Denis na Strasbourg Saint-Denis ozwi ligne 9 ligne 9 direction Pont de Sèvres RRC Pont de Sèvres RRC okiti na Pont de l'Alma Marceau ozo comprendre mais tokoki toyebisa bato ya banganda toza na toza na deuil national bato bakufi bato ya baboite bokofongola te samedi vendredi samedi dimanche oza na concert oyo nde bobetaka bakaraoke ezali te moto akoyemba te eloko te moto akomeka koyemba tiaki teti oyo akomeka koyemba tiaki teti tokɔta na nzela na yo donc tolobi babar nyonso ya kofongo ya kokangama babar nyonso toza na deuil national donc soki ofongoli elakisi ozosepela na liwa peuple ozosepela na liwa peuple donc oyo aza na biso te aza ya biso te bino nyonso bosali ba karaoke na bino basoirée na bino c'est annulé boluka badate mosusu. Jusqu'à deux semaines tokoyeba ndenge tokosala. Sikoyo pour l'instant tozolela bibembe, pour l'instant tozolela bandeko na biso bakwei na Congo, bandeko na biso ebele bazokontinue kokweya. Oyo akomeka teka na yo, sala nyonso olingi, mais miziki kobeta te, eza te, toza na deuil. Et puis toexige tenue na bino bokolata ya noir noir, tenue ya noir noir, olati tenue ya noir noir na kiteni na yo ya rouge, kitende ya rouge. Donc tosigne yo ma toza na matanga. Donc bokeba, bandeko nanga bamusicien, bandeko nanga baartiste, baartiste comédien, bino bozobima te, baartiste comédien, bino bozobima te. Ekokoma obimi te, tozwi yo nkuba. Toyebi ke Kaleb ozali awa, toyebi ke Devos ozali awa, toyebi ke bajani fai bozali awa, bino nyonso badomaze so banani na yo ntanga no, parce que baartiste bade Londres bobima na nzela, bino nyonso. Vie Mangobo oza wapi? Vie Mangobo, Mangwau, Mangwau, maître pai siatula, si toyebi makambo na yo, bima na balabala bamona yo. Ngadiadia na Londres, bima, totangi bakombo na bino. Donc nde tozoloba boye, ekosalama ndenge ezali. Vieux de Souza, papa Niboma, vieux Utambai, boza wapi? Boza wapi bino bakulutu? Biso baleki badeyo bazalaki bakusa, bazalaki mbosi, tongi tomona yo, yo Suzuki, tongi tomona yo Junior Ambri CNN na terrain. Oyo akoya te, okobeta lisusu te. Soki otie tembe, tokolakisa yo. Bamaître kutu bayaki, tous les maîtres bazalaki, pourquoi pas bino? Donc le 24 na pont de l'Alma, ligne 9 RRC, à partir ya Château Rouge. Bango bakoya na Château Rouge, ozwi ligne 4, okiti na ligne 4, okei te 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 na pont de l'Alma, Manso, pembeni na ambassade wana, tokokutana wana biso nyonso. Oyo akoya te na baartiste, oyo akoya te, ata oza bacoiffeur, basalon de coiffure, bagode kimani, bino nyonso fo bozala. O Shana Peko, o Alpha Ngungu, bino nyonso fo bozala. O Aron Mitoga, Ambara Kuziama, JP Loboko, Mams Kamavwako, bino nyonso fo bozala. Barestaurant nyonso, o biso baproducteur Claude Mosai, o nga Bokuta, o ngai soki daye kuna yebi Vero Mangoi, yo umela. Donc fo ozala na marche. Donc samedi wana, dimanche, musique eza te, toza na deuil national, toza na deuil, bandeko bakwei na mboka. Donc mutu oyo akoya te aza na lumbelumbe mote mote, mpo tokoyebela nganda na ye. Tous les boîtes fermées, toza na nganda, toza na ebembe. Tenue noir noir na drapeau ya Congo na kitendi ya rouge na motu. Donc eloko nanga eloba na bino yango wana. À bon entendeur, sali, ingeta. Boyebi bien, Alain Moloto, Kabila moto abomi ye. Marie Misamu, Kabila. Viela Kester, Kabila. Papa Wemba, Kabila. Pepe Kale, Kabila. Madilu, Kabila. Ma Rochero, Kabila. Bato wana nyonso faut to revendiquer bango sans kocompter kutu makambo na bato bathéâtre tout bakufi moto abomi bato, toyebi na biso bien. Bomoni batia Papa Wemba poison kuna na baivoirien te, na Côte d'Ivoire. Tozalaki congolais, ndeko na biso, balingi batya ye te. Boyeba bien ke bato wana nyonso abomi bango na bapoison. Alors c'est le moment to revendiquer une bonne fois pour toutes, tokufa mbala moko. Ingeta. Résistant, bacombattant, bapatriote congolais basali liboke moko ndenge ezalaka da toujours. Toza na problème moko grave na Congo. Lundi, mardi oyo ezi koleka, babomi plus de 650 congolais na Congo mobimba. Na ville ya Kinshasa yango mo basali 450 morts. Bachiffre yango bazopesa yo 17 morts, 20 morts, eza bachiffre ya lokuta. Donc na yango, biso bato ya diaspora, bato ya France, tobengisi marche samedi oyo, samedi le 24 septembre 2016. Marche na biso kobanda na siège ya OIF, Organisation internationale de la francophonie. Donc à partir ya 13 ya 12h30, pardon, biso nyonso tokutana na métro Alma Marceau to porte de l'Alma, ligne RRC. Metro Allemand Marceau ligne 9. Donc tosala marche wana tokotambola ti na Quai d'Orsay. Et ba revendication na biso eza kaka Kabila doit dégager immédiatement sans autre forme de procès. Donc Kabila il faut alongwa nde toloba aza sous président Congo te. Bana Congo bana Kinshasa merci mingi bravo na mambo oza kosala. Botika te bolemba te bo continuer manifestation jusqu'au départ immédiat ya Kabila. Soki botiki bandeko na biso bakufi bake pamba. Biso bandeko na bino ya poto tokosoutenir bino ntina suka. Donc rendez-vous ezali samedi oyo pont de l'Alma, métro Allemand Marceau, samedi le 24. Toza jour le samedi okolanda wana tokobanda na Château Rouge, mais topesa no itinéraire na fin ya semaine oyo. Donc boya tenue exige eza kaka tenue ya mwindu na drapeau ya Congo na bafoto ya baatrocité so boza bango boya nango, mais drapeau ya Congo na tenue ya mwindu mpona bandeko na biso ezanga te. Baopona baondima te, baomona kimbirikiti. Drapeau kaka bazo insiste, drapeau ya Congo, tenue noire, eloko mosusu te, eloko tolingi te yango wana, c'est tout. Bolinga te bosala oyo bandeko baoloba na bino ke bolela bandeko na biso na noir. Ingeta, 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 ingeta. Edino image tokomona site oyo panza sango ya Congo ayoyoyoyoyo panza sango ya Congo edino image panza site oyo panza sango ya Congo émission kitoko ye kotalama panza sango ya Congo émission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo. Donc biso nyonso nsima nango 999 panza sango ya Congo edino image. Edino image panza sango ya Congo bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout. Panza sango ya Congo edino image bolanda yango po yango eza na makambo ya solo e eutaka na source. Edino image papa, edino image ye azwaka ntina source ata fin fond.